Pichu mangituka boyokani ya Congo. Boyokani Sika mobimba to ya Congo. Boyokani sit ya Congo. Boyokani Bisotu bana Congo. Sito yo kitoko ya bana Congo. Ah, depuis na koma kotala, déjà na koma m'informer. Kofinga te polémique et musique inde. Shalom bien-aimés dans les seigneurs, Tika iti Nzamba Lola, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le Dieu de Jacob, Oyazali Nzambe ya Mama Israël la joie à Pambola bino. Partout ici kozolanda biso tomemelio une bonne nouvelle. Na vie na yo oyoka ba nouvelle belé, oyoka ba message belé ya matanga, ya kolela, ya accident, ozoba message oyo et blessant motema na yo. Na memelio lelo une bonne nouvelle pour que eya ko sokola, eya ko penser motema na yo. Bible ezoloba na biso mwana moto aye pour que ba oyo bazana ba cœur brisé mitema oyo ezoka e bana ko aye bana ko penser ba potawana et puis boye bana ko zo solution. Et on a même un message moko na thème ya koyebisa yo ete nyoso oyo engumbama oyo mokiloba e ko za redresser jamais. Ina ye koyebisa yo ete oyo engumbama c'est fort possible ezala redresser. Titre la biso yango wana to pe thème na biso ya moko ya lelo yango wana to tirer yango na livre ya Liko chapitre 13 pardon, toujours dans le verset 10 à 14. Ezali solo oyo oyebi malamu metika na miakala kotangela oyo yango muke pour que to partager yango elongo na yo. Luc chapitre 13 to bandi na verset 10 to tangi na kombo na Yesu Kristo. Jésus enseignait dans une des synagogues le jour du sabbat. Et voici, il y avait là une femme possédée d'un esprit qui la rendait infirme depuis 18 ans. Elle était courbée et elle ne pouvait pas tout se redresser. Lorsqu'il la vit, Jésus lui adressa la parole et lui dit: Femme, tu es délivrée de ton infirmité. Et il lui imposa les mains et à l'instant, elle se redressa et elle glorifia Dieu. Mais les chefs de synagogue, indignés de ce que Jésus avait opéré cette guérison un jour du sabbat, dit à la foule: il y a 6 jours pour travailler. Venez donc vous faire guérir ce jour-là et non pas le jour de sabbat. Amen. Ezalaki na mwasi oyo azalaki na mukongo engumbama azalaki na kunki na mukongo. Mwasi akokai ko se redresser te. Pourquoi akokai ko se redresser te? Parce que mukongo na ezalaki na boss na sima azalaki ya kongumba azalaki na kunki. Mais un jour de sabbat, na mokolo ya saba mwasi oyo aye na synagogue koyoka liloba na Nzambe. Et mwasi opona ye ayebaki ke en aucun jour mokongole koyoka kotelema lisusu azala redresser. Pourquoi? Parce que le roi Salomon à Ecclésiaste chapitre 1 verset 15 alobi boye: ce qui est courbé ne peut jamais se redresser. Oyo engumbama ekoki jamais konyoloka. Mwasi oyo ayaka na synagogue asambelaka mais azelaka ke akufa kaka na kunki na ye. Mais parce que akutanaki na Yesu mukolo wana, le chef du sabbat, mokolo sabbat, ye azali le roi des sabbat, amoni mwasi alobi non. Cette femme est une fille d'Abraham. Cette femme ne mérite pas atika na mukongo ya kongumbama. Yesu atali abambie maboko na mukongo, abondeli po na mwasi a chasser infirmité oyo mwasi zaki nango na mukongo. Na yeko yebisa na ndeko moko zona biso na moment ou quelque part. Na yebite mwasi oyo infirmité na ezalaki mukongo ngumbama etele makati. Quel est ton problème? Infirmité na yo eza na niveau nini? Problème oyo le liso eza na niveau nini? Nazo memelo kombo moko. Kombo eleki ba kombo nyoso. Bile zo balanga na lola na mabele pe na se ya mabele. Kombo ekokai na kombo ezali te. Bile zo bakisa lisusu tout genou fléchira devant le nom de Jésus-Christ. Eza na lokote ko côté le maseko na seko. Celui qui est rabbi yende atikali le même hier, aujourd'hui et éternellement. Tout ce qui reste doit passer et doit changer. Na lingina yebisa yo ete soko so mitala lelo ndengo zawana na âge za na ngolelo. Soko za na 30 ans, zwa photo na otango zaki na 5 ans, okomona qu'il y a un grand changement. Tengo zaki na 5 ans zaki ndenge mususu, ozaki na taille mususu, lelo à l'âge de 30 ans okomi ndenge mususu, okomi na taille mususu.
nalingi na mema yo kana yebiso ke nyonso na vie na yo ebongi ebongwana soki oza na maladie lelo nazo biso soko ndimeli nzambe oyo toyeli yo lelo nzambe oyo nga na memeli yo lelo nzambe oyo ya Israël la joie oyo aza nzambe ya Abraham ya Isaac pe ya Jacob eloko eza na vie na yo il faut échanger nalobi il faut c'est une obligation soki baboti no balobaki na famille na bino mutu akoki kobala te koko na bino lobi na famille na bino mutu akoki kobonga te baboti no balakela o mabe Salomon aza koko na Yesu so ok na Matthieu chapitre 1 la première verset tangi généalogie ya Yesu okomona kombo ya Salomon na kati wana okomona David okomona Salomon okomona bokitani na Yesu mais Yesu aye kobongola maloba ya Salomon oyo aza koko na ye nazo biso lelo nga pe na ye kobongola maloba ya tata na yo likolo ya vie na yo mutu nini ayebisaka oke na poto yo koyi kozwa mokanda te mutu nini ayebisaka oke ndongo okomi na poto kuna na Kinshasa vie ezalaki malamu mais depuis okoma na Amérique depuis okoma na Asie ozomona vie ekoma compliqué. Qui a prononcé cette mauvaise parole na vie na yo? Le on a memeli kombo na Jésus Christ Masia. Le on a memeli kombo ya le roi des rois. Le on a memeli kombo ya les rejetons de David. Le on a memeli kombo ya moto ya bongwana kate. La solution à tous nos problèmes. Amemela ki mama o solution. Et si ka baloba ki moto ya ngumba ma ko ko dioloka te. Ya lobi mama e bonga nyoloka. Pe ba chef il y a synagogue. Batelemi balobi non, il y a 6 jours pour travailler. Ce bon a besoin de direction pendant ces 6 jours. Pour la nini bine boye na mukolo sabana zo yebisayo. Les chefs de sabaya lobby hein. Soki ye aye ba règle e kweyaka. Ba loi e kweyaka. Ba loi établie e longwaka. Et si ka balobaki ekosimba te ya lobaka ekosimba. Et si ka balobaki okokufa ya lobaka tu dois vivre. Et si ka balobaki oko échouer ya lobaka tu vas réussir. Chef ya sabande na memeli lelo. Maloba na eleki maloba ya bato mokili. Maloba na eleki maloba ya ba parents ba bota biso. Maloba na eleki maloba ya bato quartier na biso. Maloba na eleki maloba ya ba noko ya famille na biso. Soki ye moko akwesi maloba ya koko na ye Salomo ebongo maloba ya papa na yo ebongo maloba ya mama na yo ebongo maloba ya baninga na yo batu nyonso maloba maloba mabe likolo na ona zo ebisa o maloba wana ezala nul et sans effet au nom de Jésus-Christ le chef des sabbats ye aye na saba mukolongo aye ko changer makambu aye ko bongola makambu tika ete makambe banda ko bongola na vie dans le nom puissant de Jésus-Christ soki akweyisaki loi o bachaki na kati ya piscine ya Bethesda balobaki il faut maye ningana ange aya po mutu abika meye ayaki sans que maye ningana sans que ange aya mais ma papa oyo ya 38 ans abikaki nazo biso moto ya 33 ans aye ko changer makambu ya 38 ans nazo biso papa oyo ya bela yambo yezwa botama me yezwa ye abikisi ye tika na ye biso c'est fort possible yo pe likambu na wana ya mukanda eumeli yo pe likambu na wana ya libala eumeli yo pe kozanga musala na yo eumeli na Kinshasa balobaka yaya atindaka te pona nini noko atindaka te pona nini nzoka nde makambo oyo zo vivre na siko zali bato bayebi yango te kaka nzambe nda yebi yango nazo biso soki ondimi liloba oyo benga biso na plus 243 89 plus 243 89 81 26 008 bondela na elongo nayebi nzamba bongolaka makambo nayebi nzambo ya changeaka ba situation difficile nayebi nzambo difficulté to impossible devant yezalaka te bana Israël devant mer rouge Pharaon lobaki esili pona bango nazozwa bango mais parce que l'impossible devant notre Dieu n'existe pas ba traversaki mer rouge lokola ba tie pont mais Pharaon na ba oyaye ba soldat badindaki na mer rouge et loko na yeko ebisa yo nyonso nguma na vie na c'est fort possible et à la redresser dans le nom puissant de Jésus-Christ nzimela nzambe oyo akweyisaka ba loi établie a changeaka maloba ya bato nzambo ya kosaela yo to sala na yo une courte prière seulement pour que to kabwa nzamba lola nzambe ya makasi le Dieu d'Abraham le Dieu d'Isaac le Dieu de Jacob yo le nzambe ya Israël la joie c'est toi qui es rabbi toi tu ne changes jamais.
Tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. En toi, il n'y a aucun ombre de variation. Au bon wanakate, au kotika la paix, au bon wanate. Seigneur, bongola likambo ya ndeko au point d'imaginer nous ensemble. Papa, bongola likambo ya ndeko pour comprendre que c'est toi le roi des rois. C'est toi le chef des sabbats. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. Merci beaucoup, Seigneur Jésus-Christ. Amen. Nekozamba pambola yo. Mais il dit que message oyo. Ce qu'on s'appelle nango partager ngo na baninga. To bengani na dit que nzambe wana ya lola. Nzambe ya Abraham, ya Isaac, ya Jacob, Nzambe ya mama Israël la joie. Akosalela yo. Amen. Nzamba pambola biso. Pichu mangituka boyokani ya Congo. Boyokani kamobimba to ya Congo. Boyokani sit ya Congo. Boyokani biso tu bana Congo. Sito yo kitoko ya bana Congo. Depuis na koma kotala, déjà na koma m'informer. Kofinga te polémique et musique inde.